moko wabike tata soki azali na ndambo ekomoye besoki ndambo wana apesi mwana na mwana muke muke mala moto mabe yango na lobi oya kokaki kosana yango wana pe asalaki yango na bolingo nyonso et en toute humilité na bokitisi nyonso na liboso ya nzambe alobi ayebi ke aza na nyungu ya bana ya kwango a travers ville ya kenge nyoko ya wenze yebo wayebisaka nyoko ya wenze stade mokosani stade mokosani place avien okita omoni toyebi makambo nyonso wana yabise bana kenge biso tokoloba bosolo bino bosi boyoki mutu moko aye awa alobi ke kandidat na ngai alobi aza na nyongo lobola mese les ami bota mokotoyo botya place wana bapepe aza bezwa komona ngai eza kitoko metia mokoto botelema kuna place vide ezali wana alotolobi alo bomoni ke kandida na biso Félix Tshisekedi ye moko ayebi ke mosala ezalaki makasi alobi na ngai ntina kokende kokosa bapeple kuna ezali te mesie basi bamoni monsieur di les amis basi bamoni bazande la prosesi ya kandida numero 20 wete bo bali boyoka message mpe basepeli na ndambo tolobi bati yango likolo kita maboko likolo c'est-à-dire ngai nalobaka na ngai lokuta te fonaloba bosolo boyeba ngai ntango nazalaka président ya assemblée nationale obanda kolobela ngai boye te nabanda kolobela makambo ya congo mobimba boke tubaka balingai ya congo olingi chuluba tondomai na yo olingi kikongo nga na yo olingi lingala nazali olingi swahili nazali boye te wana nde kombanda na bolingo makambo ya kokomana ezala te mboka na biso ezali monene boye te nayebi ke bino moko okenda ba élection mpona mpe bakandida député nationaux moko nalakisi bino ye awa Augustin Kabaka ye oyo azali pirsa membre ya INC me na INC tozali na ba regroupement mibale AA UNC koloba nano AA UNC jure okende mopona motali bien wapi AA UNC omoni yango otali kombo ya Augustin Kabaka wapi yandiyai alipaf oyebi elongi na ye te aza na libandi te aza bogar boye te alors otali lisusu tozali na AA AVK 2018 koloba AA AVK 2018 eza barepaso mibale botali na nyonso mibale bomona kombo mpe ya Patrice Kitebi oyo azalaka président ya fonds de promotion de l'industrie atindeli bino mbote bino bandeko awa maboko likolo bapesa ye mbote tozali mpe na bakandida provincio ya INC nakopesa Augustin Kabaka maloba moke amiprésente ye moko aprésente baninga na ye mpe aprésente badepute na provincio na biso boye te mpe nga na continue boye te bamokuse ngai mwana na bino boyebi Augustin Kabaka kandidat député national numéro nini ndenge président national alobi soki tovote numéro 20 na niveau ya ville après tokiti na numéro 2 na niveau national na nsima wana tokende na niveau provincial na niveau provincial ndenge président national alobi awa na ville
Numéro 70. Plutôt numéro 4. Oui, numéro 4. La regroupement Nabiso Moussousou. AVK 2018. Tozana Ndeko Stéphane Ampia. Yeah.